C'est bien votre journaliste Ali Raphaël Kengele, le défenseur du bien. Boté Boté, vous êtes sur la chaîne Émergence, une chaîne qui vous pousse à aller vers le haut. Abonnez-vous très nombreux à notre chaîne et surtout, mettez une pouce. Awana, Émergence One TV avec Saint Thomas Bukamona, Bukakoukila par rapport à l'évangile. Parce que du jour au jour, de tozola muka, nazoe bisabino lulenge actualité, ndengezo kendele. Il fallait que zala na mémoire coup. Il fallait tozala angele, tozala vigilant. To lobiete sokozo comprendre la politique qui était à la bassine dit. Ah, on a eu bisimino, maman m'a changé, maman bouleversé, fachi betomu quanto mulo mo amai, mais c'est propre. Na moment où il est au loba wa actualité politique na lolenge ndengezo kendele na ebisio esange koti mobulu parce que lobi ba retomber et quoi na République démocratique du Congo awa boye ba moyena na so ebisabino par rapport ya ndeko na biso na actualité to sala ngona ministre ndeko na biso o to bengi zoé lobe sala ki tout un commission na kati ya katang o to bengi ya conseil de sécurité ba représenter à FARDC bazala ki sur le terrain. Le représentant au Tobengi à Zambie, il est sur le terrain, le chef d'état-major na bango. Parce que, il y a une fils qui est pauvre, soit le sous-sous-na ba militaire, il y a Tanzanien, il y a Centrafrique, il y a viola qui territoire, il y a Bisso côté Kuna na Tanganyika. Le fils qui est le plus loin, le bien est Bisso de retirer, il y a un militaire na Bisso. Papa, au Tobengi, maman da bataillon, Batelemi Batikali. Hein? Maman a bataillon batikali. Maman a bataillon la batikali batounani. Babite, biso tozu ba militaire na biso. Mais bon, tout na représenté à FARDC, ba militaire ou bazali abino babite. Biso tozu ba militaire ou militaire abite batouni ba militaire. Moukolo na bino na. Papa na zoe bisabino. Kakande mino pour répondre nga nanda. Hein? Kakande nga mino bolobaki. Bolobaki nanda. Tant batouni ba maman na bino batouni ba représentant na bino banani. Balobi était mon colon a biso a kende kozo a biso même na S Isaline de ko to bengi zore kabi na ebisayo ba yoko bengi sa zoe o to lobaka mwana mama mambu ma changé mama bouleversé ba yoko bengi sa zoe ba bengi si zoe na moment oyo na ebisi bino zoe ba bengi si yaka koloba ba militaire ozo ki bango wapi papa na zoe bisayo zoe ye inde Zoa ye inde a telemi pwete aloba zoa kokite. Zoa kokite batunye ye bisabiso militaire ba wute pa babanani. Men toka ko zoa rekitaki. Arekitaki o to bengi ba shebab. Arekitaki o to bengi ba. O to bengi ba boku aram. Arekitaki o to bengi ba terroriste na nenga ko sakana te. Awa batuni zoe ye bisabiso militaire osu bango wa. Zoa lebite a ki posa ko suba. Zoe ko bimabimi. Abimi na porte sima. Tout la mwisi ya zaza. Nazo ebisabino mambu ma changé mambu bouvé. Na ebisaki bino sokozo comprendre des politiques té tala basingita. Tu ebisaki bino par rapport ya nini? Ebélé ba ko démissionner en bloc. Ebélé ba ko perdre même na mémoire parce que mou ko tombolo le grand esprit Fachi, le grand Mukishi. Alobi été na moment oyo na époque na ngaso ki ba bengio même ministre. Papa ko ça on a fêtité. Yeba déjà bisiko zali fallait que les lamakas parce que awa tozali les grands mukishimu quand tombolo mo amai mais c'est propre parce que na lolenge tozo kende la kisha sawa
et belé mususu okuta bango na ba palais ba migembiki papa nazali ko annoncer awa déjà déclaration yaba ba homme politique oyo ba outi na ngambo FCC ba ina ngam na biso bolanda ki o to bengi ndeko na biso Roger Lumbala. Roger Lumbala a outi ko ganga déjà lobiété azali lokola mwana oyo akenda ki na ndambo bozuya tata na ye ake ali o to bengi bozuye sili alobi est-ce que sokina zongi na ndaku na ngai c'est papa ko benga na ngai a lobi a parti a lelo a songa kana ide peste a sali nini parce que zali ndaku na ye azali o to bengi mbuma o to bengi ya ide peste yango to ebi sibino bande ko na biso to zala bango lisu likolo lisu pe to ko rappeler bango bobo sangi pe lisu nini bokenda kuna pe ko sala nini lelo bo comprendre a lobi ne fait que na bande ko kende même na ba réunion na bango même na kingakati ezala ki to sololi masolo bien bango ba ke basali ba bloc bazolo ba munoko moko munoko biso to zoyo kate to yoko comprendre et na lisanga na bango o to bengi ba étranger bazebe awa to zo kende toujours na ba actualité politique combattant yeba déjà ndeko na biso bo utu koyoka oyo ba atulukwe bo na moma oyo le to zolo bawa ba atulukwe bo ezali lokola tonnerre papa Gilbert Kankonde déjà oyo to bengi FDC allié oyo ba atulukwe bo déjà lobby oyo to bengi ministre intérieur a pesi déjà oyo to bengi banzela nyonso a pesi déjà oyo to bengi masolo nyonso par rapport ya ndeko na biso ba atulukwe déjà otolo ba FDC allié déjà masolo za ngolo masolo za kitoko parce que na moment oyo ndenge tozo kendele to comprendre ete na moment oyo makambo za dale bon papa na zo bisabino lobby tout ça qu'on dénonce en parce que biso la kana siloga moko to lobakete soko moni do kisala nini papa na zo bisayo awa kabal moko ezo salema tozo signaler moko en tombolo service nyonso oyo to benga quand même ya ane tozo signaler bino par rapport à nini kabal moko lingi ko salema awa na mikolomi balao par rapport ya nini kabal même ba komi ko sensibiliser oyo to bengi jeunesse bana oyo to bengi bana ya ba yaba militaire na kati ya ba camp papa nazo bisabino awa déjà to sengeli boza la lisu likolo alisu biso to zalaka toujours lokola ba panzisan to lobakete soki omoni ndo kisala nini apa mungongo ezika nazo bisabino notre ministre intérieur parce que mikolo yo papa to tuna koboy fatiqué ilu lukamba azali wa ilu lukamba na moma oyo azali te ilu lukamba nazo bisabino na moma oyo muto azo jouer intérim ya masolo nyonso ezali papa na biso Gilbert Kankonde yango omona sala ki descente na ye na kati ya Lubumbashi papa na zo ebisa bino Gilbert Kankonde belinga koyoka lokola lokito na matoi tolinga ko pedre a parti ya lobby na zo ebisa bino Gilbert Kankonde lobby descente na ye na kati ya Katanga azala ki piégé na hotel tozo benga hotel Caravia papa batinda ki o to bengi ba mercenaire na ndenga ko sakana te po ba abattre Gilbert Kankonde merci o to bengi na ba combattant de lutte oyo bozala ki toujours le colo ali sous lui sous le colo ali sous bo telemela ki bo kanga ki o to bengi ba oyo to bengi ba terroriste wana bo kanga ki bango ba kraka bo memba ki bango inde papa nazali ko annoncer bino le sous oyo to benga ka Israel Mutombo o asal sa mission ya bo solo politique awa tozo lobawa azaya kokangama na aner ya kasumbale sa par rapport ya nini azala ke équipe d'avance o batinda ke na mission bone fils ke pas autant Gilbert Kankonde ko kita sur le terrain ba ko kisa ba mission na bango ba lobiete to ay ko mona yo muto livra ki pe o to bengi avec mukuna na mwana o ya muse to zo benga na kombo ya Emmanuel Ibrahim Kabila voilà awa nazo bisabino Israel Mutombo awa na minute yo na kasumbale sa bakangi e même ba kombata ba lobby boy afinga ka biso na emission na moko azalaka na Kishasa par rapport ya nini ya lobaka ete na emission wana o ba kombata bango moko ba komi ba agent ya migration na kati ya ba frontière yango ba kombata ba lobby il fallait ba pesa biso yo to tumba ye mbekande papa to yebisa ki bino na moma oyo na minute oyo faut ko za la place ma yo zochola zala na pembeni ya fachi soko boy fachi kene na ngamba ya Brazzaville benga sasunga supre papa na solo bawa lobi ezala ki wa fawa shala papa na ebi sivino a part ko funda Didier Boudim a part ko funda Didier Boudim ba funda ki o to bengi o ya enseignement na biso kombo na ye Willy Bakonga yeba deja
awa na zoe bisabino na actualité politique sous tozo ke nango sur le terrain tolobi toza la angele parce que na moment oyo bo ute kolanda oyo to bengi ndeko na biso ka songo akuta la kina ba représentant nyon sur ba église a ebisi bango bo respecter oyo to bengi ba geste barrière parce que coronavirus ezali c'est vrai ezali na mboka mais ba ndiminyo so ba za na ba kachine na bango a quel le plus loin ko ebisa bango ete bakotia service moko bakola tatenir bon ba benga ba tatenir en civil bakokota tina kati ba église so ki ba moni bozo respecter o to bengi ba geste barrière te boye ba yo a partir a pasteur aussi si côté ya bakosala yo mugama il plus part aussi bozala na mikanda na bino nyonso parce que nazo signaler papa maman bande ko nangai même ba sœur na biso en Christ tozali o to bengi ba chrétien loko la bino tozo tele mela bino te mais tozo e sabino bo respecter o to bengi ba geste barrière parce que boye ba bien malade ezali awa nazo e sabino lisusu tozo ko baka toujours na ba actualité na biso boye ba déjà fatu beton mu kwanto molo le grand esprit le grand mukishi o mikolo bazo benga e mo wa mai bo utu ko yoka o to bengi département américain département américain babeti cete balobiete babande ko bomela RDC moyenne ya $1 mais si ko mbongo wane koki papa babo bomeli biso o to bengaka $100 million o ya réforme ka toujours ya FARDC papa na yebisi bino balobi lo ya liboso ba ko mba militaire ba zo lunga na bango na RDC inde na pentagone papa na yebisi bino to zo kenda pas de caméléon fatu beton mu kwanto mbolo mo amai mais c'est propre Adali ko emboîter les pas comme Jésus-Christ de Nazareth. Awa na ebisi bino fatu beton d'ici bientôt awa tozo yamba tozala kafumba ya wo tobenga kaya kafumba wo tobengi ya sommet ya tous les présidents africains. Plus par aussi ben ministère Batikali Simate délégation ya ba japonais ya ben 27 Bakiti. Papa, le lo lit contre la corruption a outu ko découvrir détournement ya mbongo sala makana ba na wo tobengi na ba trésor public. Mbongo oyo tobengaka oyo ekendaka na bapochi ya famille kaka kabila oyo ekendaka pli de oyo tobengaka 100% RDC oyo tobengi kesi ya l'état ezwaka parent ezwaka toujours $1 oyo ekotaka na kesi yango omoni awa disi tozwi mwana mboka solo azozwa bambongo wana ezokende de gauche à droite eyebanda kokenda nzela moko papa oyo ekondimete fatia lobaki RDC na bozwi azali nango jamais bidia mbongo yoki kozala boyete yango tomoni bidia 11 milliards les alindo toto ezali rea awa deja na ebisi bino DG oyo babengisake na makala na kombo ya DG ya fone lobby azalaki na makala to vérifier information à la source so ba ebisi biso akota kite na ebi quand même na itando ite to roya ko ebisa bino toujours pour être boyeba à part wana boyeba deja oyo to bengaka na ministère ya DGDA lobby na ebisa yo présence ya procureur batidi bango baya ko sala kaka audit papa na ebisi bino na mikolo na Kinshasa eloko tozo kamwa bato bazalaki kuluna cravate ba papa na bakimba bambangu kala bando ko sabiso na se ba veste lobby kaka présence ya procureur na katika ya DGDA na ebisa yo ba DG papa plus de 30 DG ba fongoli ba porte batindi kina procureur mbangu tu la mutu makole tu tatina songe ya mutu ba kimi na yebisa yo na lenga ko sakana te batiki mitu ba musu bazu ba kle ba yo bwaka na ba toilette abwa ki contact papa mi ba ji petit kali yango tozo yebisa bino ba egyptien bozo mona tozo ke na bango pa de caméléon tozo ke na bango malem ba ko comprendre ete muko ntombolo aza o to bengi le gramu kishi merci awa na komi na suka bazo la kisanga na régie la commune a souka na actualité ya mboka na biso boye ba déjà bandeko partout balanda ka biso partout dans le monde même na diaspora tozo pe sabino mbote makasi bandeko na ngai boye ba ete tozalia wali sur le colo alisu ba oyo ba ida ka biso de temps en temps ba oyo ba soutenir na biso de loin ou bien de près ba oyo ba soutenir na biso même na ba maluba yango na pesi mama nyota bisiko zali na pesi oyo to bengi ba mbote na ngai mingi mama nyota na ebi ba déplacement zo sala si vous allez au biété rencontre malam que vous allez à lundi maman nyota na pesi ombote na pesi o to bengi maman na biso trésorier o azoya lobby maman na biso ya faso awo atozo bongisa déjà mobilisation to koyamba yo tout azimit tike te kolonza mbapambola yo na pesi maman Brigitte Mwanzakabea bisiko zali maman na ngai
baloba ka ete nzambe ya ku benéché bisika ete nzamba pambola yo bisika ozali na bosanité oyo to bengi le commandant bulabula le commandant Roger qui cocher Roshima Roger le combattant bisika ozali na pesi yo mbote ming Daniela Kamwanya wadeng mulamba le PDG fike te kolo nzambe pe pambola yo na pesi oyo to bengi Charlotte Ndenga hein mère boss bisika ozali tikete ah maman Celestine na Toronto tikete nzamba pambola yo maman Celestine bamboto no yangwana na pesi yo mbote bisika ozali na bo sanité mado madova le bundes balobi mado madova le bundes tikete kolo nzambe lususu a pambola yo na bo sanité El Chanto hein El Chanto bisika ozali na pesi yo longo nyamin na lobika toujours tozaka lisu likolo a lisu na bo sanité lisusu te na pesi Carlos Mbote na pesi Wabelo Mbote na pesi o to bengaka bwebwe o ba bengi na komo ya mbuyi tatu Nicolas Lobi Chima na pesi o mbote bisiko zali na Swiss na bosanite Chacho Mbala a part Chacho Mbala na bosanite Godet na bosanite o to bengaka leve na ngamoko o to benga leve Nzita hein vien na ngamoko ba bise meki na ngamoko ya propre na kata Swiss hein na pesi o mbote bisiko zali ya Godet na pesi o mbote ming Chacho Mbala na bosanité o to bengi ndeko na ngai moko oyo to bengaka en tout moment Fujila Liebo zolo ya mbwa zolo ka kwate tikete ko lonza mbapambola yo to bibie to kokuta na mbalasima ciao merci. C'est bien votre journaliste Ali Raphaël Kengele, le défenseur du bien. Mbote, mbote, vous êtes sur la chaîne Émergence, une chaîne qui vous pousse à aller vers le haut. Donnez-vous très nombreux à notre chaîne et surtout, mettez une pouce. Awana, Émergence One TV avec Saint Thomas Bukamona, Bukakoukila par rapport à l'Évangile.